Ma Monique, nouveau film, namoni extrait wana ezolobisa mwa bato balobi pourquoi Sila azosubela pate na ye, azobeta ya mikate ndenge wana, ezolingi elakisa bato nini? Bato babanga olia mikate to eza nini, par exemple? Te, eza baréalité yango. Ngai napesaka grande sama banga de carré. Ngai nalingaka te ke bato bazalaka kaka ke sombelanga mikate pa mama na coin. Mama na azalaka na bato ebele. Sombelanga pondu madeso epa maalandu, sombelanga eloko epa songolo pakala. Comment expliquer ye oteka mikate mpo oteka mikate ye epani bato atondi molongo, me epani bato aza normal? C'est dit ya quoi? Tolobi te ke bato nyonso batekaka mikate basala bapratique wana. Toyoka na masolo, mama, toyoka na masolo, tomona bafilm ya Nigeria, bamama baokende na bamorgue, bazwa mai ya sukola bibembe mpo balambela yango bilo ya malewa. Bato baotonda na mokili oyo, babada mokili se ebeba, bapratique nyonso ekoma déjà disponible. Ba déjà na monde oyo toza, ekomi monde moko boye, il faut ozalaka na vie de prière, ou so toza na vie de prière, ou so toza na bondoki, parce que na biloko oyo tokuta na mokili oyo ya baréalité moko boye, il faut tosala très attention. Lelo sila yebi soki mama Monique eza baréalité esalamaka mpona oyebi sosi. Balobi dossier yango eza nano à revoir. Toza na bato azalaka kuna, bayesa so makambo aza suite ya longwa. Nyonso na baprécision bapesi yo biloko ya kati. Nga na source, naka source abianke papa naza soit par rapport à bonani bamemi so na Turquie bongo eneti bapese bene bene falanga bapese te, bapese bene babiki non, bokopese nga te par rapport nga na vana bapapa te esimba te, bakopese te bene fanga moto apese te, asepe nango te, papa naza su te. Seke na kanda komi mpe papa Serge Boma. Chicken beef, chicken beef, chicken beef, chicken, eh, coffee, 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 coffee. Hey, ya yo kata Jérémy. Sala mboro kaka chicken beef, chicken beef. Fekodi shirika ok. Obi? Fekodi. Shirika ok wa ero. Ah, ya. Moto ya mokili akoki kolaka ngai lobi. Voilà, bonjour, bonsoir, merci à tous les Abakouk, merci à tous les mélomanes, bato to balingaka biso na monde tosalaka ya art. Toyaka pamba te soki ya koloba eyali te. Merci lisusu na président Yoshua, président Josué Ngondi na Canada, ainsi que mama Kati Kanik, mama Elimbiz hymne national, sans oublier mama Zozo na Inde. Les Abakouk babi toujours au poste, film na biso ya sika yango wana ezoya, ma Monique, tozwaki déjà extrait teaser moko boye oyo epesi bilobaloba déjà. Monguna akobanga, bakolenga, babi ah sila ntango abwakaka makambo eyaka. Merci lisusu na bino tu bopesaki biso confiance na Clé Média Télévision, télévision ya tonton Irano. Bolobaki tonton Irano ozalaki wapi depuis kala? Voilà, télévision ezalaki déjà depuis 2018, kasi tozwaki mpenza temps ya kobooster yango te na baémission, baévénement ndenge ezalaka kaka. Cette fois-ci toza wana mpona kosatisfaire bino, tokoloba nyonso, tokokota partout mpona kopesa bino bansango au temps réel. Merci lisusu na mama Dorcas, eh? Mama Dorcas na résidence na yo kitoko boye ndeti kaka na Paris, topesi yo bambote. Et puis tobosani te, hein? Famille ya babakuku, tu bacommunicateur ya mam Sisila, bato bakolobaka o te bapanzani tout consort. Tokomi kosolola yango awa na Becarré Bashir oyo toza na ye. En tout cas moko oyo alobelaka mpe Sila, amekaka mpenza kosala analyse ndenge esengeli. Sans plus tarder, topesi ye mbote. Becarré, bonjour. Bonjour tonton Irano, bonjour à tous les Abakouk barota biso na T Teni Nobi. Clé Média Télévision. Clé Média Télévision, je suis vraiment un réel appel mpe na bato oyo esala mpe bien, bato basabone. Plaisir ya koleka. Ah, je crois que c'est la toute première fois mais nzamba suka te. Normalement on a décarré Bachir, l'homme de 1m70 par choc Kingo Mwambelongi Boule, l'homme de Boye Makambo eza. Je vous demande de vous abonner ebele ebele. Babakouk tout balinga décarré, ba surtout balinga ba analyse, ba analyse ya kitoko, je crois bolinga ba émission pe Irano propose à bino. Boza dis tout le monde ba défilé bato, tout le monde pe bato aleka mwa mingi, ah pe tout le monde ba Thérèse aleka awa, bato mingi baleka aleka na awa. Donc bo s'abonner ebele ebele parce que eza chaîne oyo eza na mopepe nango na baanalyse ya sika, baémission ya sika, baconcept mpe. Est-ce qu'avec déjà tonton Irano t'auras déjà soulagé, tu auras déjà très ému, très content, ton monaka tonton Irano est déjà sati da chapeau boy. Donc déjà makambo koloba lelo ezali. Donc je vous dis un grand merci, merci na yo mpe d'avoir pensé à moi de me concernant peut-être analyse oyo ezoleka sur l'actualité. Donc voilà. Merci beaucoup à Becarré. Meilleur vœu, hein. Toi, d'abord, bon, meilleur vœu, meilleur vœu, meilleur vœu à la grande famille, à Bakouk, meilleur vœu, à communicateur, communicatrice, meilleur vœu, à à na ye moko numéro 1 SB Sila Bisalu, meilleur vœu à Michou Mbembelo la cheftaine, meilleur vœu à Naomi Lokwa la trésorière, meilleur vœu à Alicia, meilleur vœu à Rina, meilleur vœu à Shirka Tumba, meilleur vœu ba tout. Oyo bana kati ya SB, baproduit effectif ya SB, nango mpe bayaka, bakendaka, Flavien Moi, babato tout, bacomédien tout oyo eza comédien, comédienne, meilleur vœu à vous. Je profite aussi sur l'occasion pour présenter nos sincères condoléances na confrère na biso abungisaki mwasi na ye, Alidor Bokwala. Je crois lelo eza veillée mortuaire, enterrement kozala lobi. Voilà, Alidor Bokwala abungisaki mwasi na ye, lelo eza veillée mortuaire, vendredi kozala enterrement. On va faire l'effort kozala peut-être lelo na pokwa mpona koassister pa biso. Lelo bakolela, toseka mpe bakoseka. Joyeux anniversaire bato babotama lelo, joyeux anniversaire à vous, que du bonheur, longévité, prospérité soit votre histoire, que vous prospérez à tous égards. Voilà. Ça, c'est bien. Si je peux épingler moke na makambo olobi ya Lidor, parce que badivergence na biso ekotaka ti na bavie na biso personnalité, mpo bato ebele basalaka différence. Wana ok, azalaka Bakuk, azalaka Bakuk, azalaka warrior Abakuk, azalaka warrior Abakuk. Oloba dévoile biso ngo. Onga na biso na émission ya Josman ya Malika, baza biso bana Malika biki. Nga nazalaka Bakuk, nalingaka ya Mamsila, otalango te. Déjà ata kutu mpo azalaka pa Bakuk pe te, déjà tobeta lisolo ya moto akufi. En fait, na pour la parenthèse moko. Si tosolango, tosolango mpenza. À l'époque, je crois, écoute, année okaka Dorcas abengami nanga décarré journaliste moko ya famille bota akufi, abi ata frère ne bavanda bango balemba kuna. Nga lobi personnellement namona nanga garçon wana, mais bato oyo nde afréquentaka na nde bakendelaka na makambo e permettre pe te. Elo mosusu tosala assemblée te, tokoza peut-être nga na gauche, na droite, mutu mutu aluka intérêt na ye, mais elobi te ke so toza na likambo boye, soki tozwi likambo moi topusa nzete. Pourquoi? Parce que yo peut-être entourage na yo et déjà la base entourage ya Alidor Bokwala, sans polémique, arna Valdi tambwaka na problème te. Valdi, Valdi proche ezalaka Valdi na mona on Valdi kaka bana Valdi baza mpenza baproblème te. Oui, même si mama musique ekendaka mwa gaulois, gaulois, warrior, tout, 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 machin, machin, mais toi tu na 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 tout ngona ba casquette ba gaulois, gaulois, to ba youtube, to analyste. So moto akufeli, il faut reprendre ba condoléances. Vous comprenez ce que ezalaki différemment na oyo ya Lemba. Na présenter ba condoléances na musika, mais j'ai pas eu l'occasion de participer ou d'assister. Pourquoi? Parce que bato bazalaki baza na tête wana, bakenda neti neti ya wenge, bakokenda neti neti ba 12, badimine bato mosusu, donc esala mwa propre te. Mais par rapport ya leader na nayoka mpe na babêtises, mama boke te asouligné na mama boke mpenza, on dirait alobaka aza ndenge abakuku, mais apesaka, alobaka te kitaki emataki. Donc c'est pour cela. Tonton Boy Carré, est-ce qu'aujourd'hui tokoki mpe kotrouver normal soki peut-être ndeko moko azwi problème na ngambo ya famille libota, na corporation ya bachroniqueur, bajournaliste bami kosoutenir ye en dehors? Ça tout ce que le mot vérité la télévision, on se voile pas la face. Omoni, toza boye, toza bato. Moto nga neti biso mpa baluba, moto tolia na yo sani moko, tomela to totambola, ata tosolola te, nazala mwa mpasi moko aloba mabe na yo, ata tobebani, sans polémique. Nayebi sona ocomprendre. Naza lelo abakuke ye, famille libote ye eza nango place tose retrouver le, mais tolonga bacasquette na ngambo mpe bafamille libota yebi na bato mpe tovanda bao, tobengana mpe mwana mama, mwana mare, totambola, tokita, toyebani mpe bandako. Parce que par rapport otalaka ke moto nalia déjà na ndako na ye, moto namela mpe na ndako na ye, moto mpe apesanga considération moko boye oyo peut-être bato mosusu bapesanga mpe te. To se voye la face lelo to na ndako ya Dorcas, bato ebele bana bayebana te, bato ebele bayebaka mpe bato bakela bandako na bango mpe te, bala baraison mpe balingelaka mpe te, tokoyeba raison na bango mpe te. Mais bato mosusu mpe bana ngambo famille bota, eya un moment totambolaka, tobengana, tokomanaka mpe tosololaka, mais lokwaka makambo yango mpe ekomi mpe mwa boye. Baréserve pa bapoison eya, toloba vérité. Voilà, ekoma mpe boye. Sikoyo ndeti na ngai, par rapport à mon éducation réussi, moto tozala, totambola, Dorcas ayebi, tomata, tokita. Tonton, normalement kilo maloba mabeni na télévision, nakoloba nga na téléphone, na WhatsApp, na bato, mais koya na télévision kovandele boye, nakoka te. Soit kopesa mpe mbote so bokutani. Te, mbote nde sikoyo nga mpe na ndenge na normalité mpenza, mbote mpe eleka te. Nga mbote mpe eleka te. Nga déjà so ebika tosola mpe so te, tosola mpe su te. Nga pasteur mosala bana biso boye dans la vie, eh, la baforce makambo te. L'amour, c'est naturel. Tonton Irano, so comprend que moto alingaka te, kosala semblant te. Bao baokufa na bapoison, baleki biso na elo te. Bao baobela, baobwaka bambasu, baleki biso na elo mo te. Donc so na comprendre ke yo olinganga te, nga mpe nalingaka na ngai yo mpe te. Siko nga nasala avantage wana, nga na misenga da pardon, Nzambe libéré nga na moto, mais nasalaka parole ya Bible, loboko emema na libunga, nakata yango, na okata na nga loboko wana na kimia, sans polémique. Mais oyoka nga te ke naotonga yo, oyoka nga mpe te na obeta masolo na yo, oyoka nga mpe te na carré nde na obeta kisongisongi. Temps, je pas le temps. Ça c'est bien. Non, sango te. Ça c'est bien. Non, sango te, pourquoi? Parce que naose respecte nga moko, nalinga respect. Donc nga mpe yo pouvoir respecte nga. Po soki obungi, eloko osala nga mona ebe osa mpe kitoko lokwa yo. Donc terrain nyonso omema nga, nazalaka mpe disponible. Ata nauti retraite na bimi, so otumbolaka Nzambe alona, sasa belimbisa mpenza. Na raté te. Donc mpo na raté te, yo se préserve na ngambu na yo, nga mpe se réserve na ngambu na nga. Moto moto apesa badistance. Oui, tokokutana soki tomoni, on peut faire semblant, on peut le faire, mais soki tokosala biso semblant te, soki nani soki lelo yo soki danger na coin na yo, nga mpe danger na coin na nga, soki ozala na mbote, nga mpe nazala na mbote, soki tosala soki ndeni. C'est ça. Non, pire te. Voilà. Et puis lopoto elobi yango, toyebi na baadage oyo mindele bacréela biso ya malamu beya yali tolongola muna adage oyo kolobaki: "Celui qui n'est pas avec nous est contre nous." Donc c'est clair, tokende yango te. O te, ngai nalingaka babiloko wana te, eza baguerre ya télévision. Guerre ya télévision ezalaka ntina. En tout cas, bandeko, eza lisolo moko tobeti awa par hasard kaka, ezalaki comme parenthèse, mais eza très important. Bandeko mosusu bazolinga kosala mwa semblant, mwa hypocrisie ke non. Yo na toza na balimite, tonton Irano. Tokoza, yo oza famille libota, nga aza bacook, mais eza na limite. Voilà. Na vanda jour mosusu namona baémission eleki na réseau social epa ona Dorcas asala baémission te, bafinga babilo ya papa bongo akufa. Dorcas asanga dekare bato bafinga to bato wana wana lemba na bimo neti nga niveau bokomi wana na obosana na lemba nese nga dekare niveau okomi wana na obosana na lemba. Ntango na oya na kaka moma na obosana na mamiso na oregrete lobi na ntongo mpo yoyoki nga soni te, nga mpe nayoka mpe soni te. Baswahili balobaka moto alongoli bilamba oki soni te mpo atikala bolumbu ebo mpo oyo otala nde oyoka soni. Donc chacun est libre. Donc tosala balimite, so toyokani balimite te. Donc oyo bata fali so tokoni baligne rouge mo tokomaka, donc kata la po po tokata na mpenza la baye. Voilà, merci beaucoup. Ça c'est Bekare Bashia, alobaka vérité. Bato ebele basepela na baanalyse na ye mpo alobaka vérité, aza frais frais na ye wana elingi kolobaka esali te, eyali te o motoki chaleur eza te, aza mpena malili kati na ye eza pembe. Yango tosengaka na bandeko ebele tosola yango bongo. Oyo te, c'est la famille. Bozoboma théâtre ya Congo, bandeko. Eza adage tokoma koloba, ekomona yango chanson, bozoboma bathéâtre bo. Et puis mikolo oyo nangi nabeta mpe sete ya likambo, bandeko, bokoteni nga regret te na koloba yango. Bozobomela sila mosala, bandeko na ngai. Nayebi te adage oyo akoloba, soit langage oyo akolobaka tozobomela sila mosala ezalaka di ya quoi, par exemple? Parce que yo na ndako na yo, soki omoni motu moko boye aza mopaya, soti moto oyebi te abeti mwana na yo, okoluka ointervenir, okoluka oyeba nanu teke ebandaki boni. Tanke omoni nanu mwana azolela, likambo yango mpe esali yo somo, okoluka nanu okota, après nsima nde okozwa explication. Mais to bolobaka te bozoya kointervenir sans boye boye, bozobomela sila mosala. Bandeko, soki omoni ke oza faux abakok, s'il vous plaît, nayebisi bino, 2025 tozokota, tozozwa appareil ezodétecte bafaux abakok. Kala mingi te nakoyela bino appareil ezodétecte bafaux abakok, parce que bafaux compte aussi tolembi yango. O te, tonton, boye na boye, yango te, tolingi bongo te. Bandeko, eza chanson oyo toyoka yango banda longtemps, ya lokola ngungi tokoli na ye ti tokóma batata mikolo, tozalaka na ngungi, tolukaka kaka bamécanisme oyo te, massacre oyo te, kilite. Bandeko bakenda bapoto kala bayebi kilite ti lelo ngungi baigon ekóma kutu na ye bapomade, ngungi azokufa kaka te. Voilà, donc yo ata olobi, biso tokoyoka te, parce que toza na objectif ya kosoutenir SB, ya kokende yango liboso. Merci beaucoup, Bekare. Tokota mama ya likambo oyo toza nango. Ma Monique, Ma Monique, nouveau film. Namoni extrait wana ezolobisa mwa bato balobi pourquoi sila azosubela pate na ye, azobeta ya mikate ndenge wana, ezolingi elakisa bato nini? Bato babanga olia mikate to eza nini, par exemple? Te, eza baréalité yango. Ngai napesaka grande sama banga de carré. Ngai nalingaka te ke bato bazalaka kaka ke sombelanga mikate pa mama na coin. Mama na azalaka na bato ebele, sombelanga pondu madeso epa maalandu, sombelanga eloko epa songolo pakala. Comment expliquer? Yo oteka mikate, yo mpo oteka mikate, ye epani bato batondi molongo, me epani bato aza normal, c'est dit ya quoi? Tolobi te ke bato nyonso batekaka mikate basala bapratique wana. Toyoka na masolo mama, toyoka na masolo, tomona bafilme ya Nigeria, bamama baokende bamorgue, bazwa mai basukola bibembe mpo balambela yango biloko malewa, bato baotonda na mokili oyo babanda mokili se ebeba. Bapratique nyonso ekoma déjà disponible, ba déjà na monde oyo toza ekomi monde moko boye, il faut ozalaka na vie de prière ou so toza na vie de prière ou so toza na bondoki, parce que Na biloko oyo tokuta na mokili oyo ya ba réalité moko boye, faut tosala très attention. Lelo sila yebi soki mama Monique eza ba réalité esalamaka. Oma mama mo atondisaka kaka bato. Asala babassin mika te na babande, toyoka masolo surtout na babandal bandal na botanga bacommune, natanga baveni naso na babandal ya el mo boye, el mo toyebi yaka. Mama mo ateka sac ya loso, yosoyoka sac ya loso esili na jour moko. Oka lisolo wana ti sac soki eza na bandal. Mikata loso. Naso ya mpe koindika ateka sac ya loso na journée moko. So bituni sac ya loso oyo mama na oteka yango, koteka sac ya loso mpe te. Est ce que eza kaka koteka normal to eza koteka mpe normal te? Ye na so asali makayabu, makayabu ne bande boye, bato balia makayabu epa bango moko. Je comprends au moins bloc bloc ezalaka ke coin ti coin oyo bato bateka poisson eza ya kotonda, bato poisson ba partout, on comprend. Toke na kapela ngulu par-ci par-là. Soki ezalaka ke bovanda na commune na veni mo boye, mama na kamta ateka mikate, osentir ke ye kaka. Et puis rataka te, ye ezalaka kaka. Ye so asali mikate te, bato baolela mpo wana osali mikate te. Cela veut dire ke baréalité ezalaka mpe ebele yango na vie. Emoni mama Monique oyo no tomoni intégralité te, mais na komona soki tosamba banaise oko bamikolo selanga te ya biso ke na vie il faut toujours oza na esprit discernement. Sombaka eloko place na toto na séquence wana kaka, sombaka eloko place omoni oza convaincu. Kokende ateka place bato nyonso baokende. Tonton Irano, tolomaka na mopepe pe te. Il faut un esprit ya discernement. Cela veut dire quoi? Ntango oke omoni esika mo omoni ke eloko osentir yango mpe te, biloko mpe omoi mpe olebi kata sila ya mama Monique, omoni mpe normal kaka. Peut-être que mafuta mpe eleka, mungu eyokani mpe te, mais olingi kaka mikate wana. Mais est ce que arataka te? Nani? Mpo eloko ezosambola maboko ya motu ezalaka toujours na mwa baerreur nango mpe ya ye koma kozalaka kitoko chaque jour. Sikoyo kitoko nde ya na pratiquement occulte na kati, pratiquement ya sorcellerie ekoti déjà, effet déjà ozwi kaka bonzoto na mwa mwasi ofukami osubela loyo bato baolia. Yebisanga kindoki te ekindoki déjà. Cela veut dire bato asala très attention. Bolingaka te bokendaka esika bato bakendaka mpe ebele, bomemama na oyo baba oyo tempora oyo mers te. Bozalaka, bozala na esprit discernement. Toza mpe na suka mbula, epe baconseil ya basuka mbula, osentir to na suka mbula bato nyonso batya basile, yo botye sile. Bato so bakata basuki, yo bokati suki. Bato nyonso bake Chine. Est ce que ozokende Chine, eza mabele Nzambe akopambola yo? Ere ozokata suki, est ce que biso mpe kitoko okota mpe na mbunzi lokola emanga motu emata ngomba lokola nga awa? Peut-être okati mpe libandi, obimi mpe kitoko mpe te. Salaka eloko oyo, kendaka eloko moko oza na conviction oyo biki eloko na okende. Omoni bato basiesa lokolo moko. Je suis vraiment ya seka bango. Pourquoi batalent modèle oyo na yakodimaka mika te? Et surtout sur le plan conception. Il y a un temps bato bacontredire, bato bakenda poto kala, bayebaka mikate, babenga mavonaka mikate moko ya mbasu. Mana otaka mikate moko ya mbasu ana soso olia mikate ya mbasu wana, elengi lokwa lika mosusu. Ozomituna eza kaka sucre vanille to mpe eza kaka eloko nini? Cela veut dire na mokili oyo tonasa, mokili oyo bapratique ekomi mpe ebele. Toma bato toyoka bamosusu batekaka peut-être aa na nguma mo na se tokomasoma bamisala ti nguma mo aza na kati na se wana, azalaka na fulaka soso mo. Toke mosika ku te, mama Shagi Sharufa elle biso na télévision, elle biso na télévision bike na la référence na poto. Namelisa bato masuba. Nyawa monene bandaki kovanda wana mabe, surtout sele oyo alia nani, bato ya maison même mobima bango balialia kuna. Yebisa ngai, bamosusu bakufa, bamosusu baza en vie. Bon, seke papa batia vana epa mama Sharik Sharik, parce que akangama na bona na zakala. Ah, donc zakala ezaka kisi te. Zakala kozwa mpe peut-être omosusu bake ngai nalesa fi mo, ngai naliesa mobali na nga nini, babengaka ni lipamboli na bango suka fin du mois. Bafi mosusu encore balesa bango, balesa mibali bango mpe bongo po akoma mobali, akomaka kizengi na ye, akomaka wela. Mais cela veut dire il faut kozala na, pardon, il faut dans la vie de prière, il faut dans l'esprit de discernement. Kosalaka oyo nyonso bato bazo kosala mpe te. Mama na loyenge te, na mopepe. Te, okoki mposala mikate otaki o ye bato mikate, otaka mikate siko bato bakende ebele ka poine. Oyo omelette na ye mpena, omelette na ye ndenge asalelaka omelette na ye, pardon. Ye tiatia beta chaud, ye eleka toko bato batelemi pointe. Ngai mpe nalinga yango te, tonton. Ngai mpe nalinga yango te. Obaka bato bakendaka bana to masolo bakapela oso bato na kapela, soki na masanga na kapela, soki osuba masanga, kosuba na ezonga na masanga, ezonga na congélateur. Oh, likambo monene boye. En tout cas nga nafingi te, na critique mpe bandeko batekaka evida te. Nga ti lelo namekaka mpe evida te, parce que nayokaka telema bato déjà bamemamaka trop evida nakwanga elekaka. Donc na niveau monga ba, ah bon, wana bango nafingi te, nalobi parce que eza kaka mopepe nde tozobeta lisolo na becarré. En tout cas lisolo yango ezosala mpenza na kobanga mpe mwa mingi, ndenge déjà mamsa asaleli séquence yango elengisi mwa bato mingi. Mais lelo boye toremarquer sila. À faire voir biso ba tête oyo bazalaki oublié na kati ya Voilà, il faut que ça SB. Namoni Shikito. Shiki de ouais, Shiki de Turquie. Soki nakotanga ebele te na bana nao na Shikito. Namoni papa aleli kwa moto. Ah, papa ale mabala namoni kwa moto bobo sebote papa ale ba yo. Alekisa papa ale. Bon retour. Ah, ake tournage na JS penza. Ake kuna. Namoni kwa moto penza ke banda akota akota paka na banda na bima banda le azokota ngabia ake penza pa JS. Te ngai yebisa nga mpe soki okebi te semaine prochaine ojoue na SB. Ah. Ayebisa nga mpe. Ah, ok. Ah, jouer penza. Papa ale ah, jouer ka normal kaka. Normal kaka papa ale normal kaka. Ezala mpe bongo te ezala mpe raison te bopesa barévocation mpo bango bakoka po normal esa longoni eza kuna famille botaza sona te na yeba te ongo na oyebi sosi balobi dossier ngo eza nano à revoir. Toza na bato bazala kola bayesa so makambo aza suti alongwa. Nyonso na baprécision bapesi yo biloko ya kati. Nga na source, na source bien que papa là soit par rapport à bonani bamemi so na Turquie bongo neti bapese belle belle valanga bapese te bapese belle babiki non bokopese nga te par rapport nga na vanda bapapa le te esimba te bakopese te belle vanga moto apese te asepe nango te papa le aza su te. Sike na kanda komema mpe papa Serge Boma. Na kanda ko ekopesa mpe kanda memi bango ata boma ata. Nanga ngai nangi na su voyage ya mituka te, na voyage ya avion, ya avion zwa. Epesa mpe na avion. Komi chicken beef, chicken beef, chicken beef, chicken coffee, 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 coffee. Eh ya yo kata Jérémy sala effort oyo kaka chicken beef, chicken beef, chicken beef, coffee, coffee. Ah, toso oyoki eloko wana te. Non, non, non. Bakitisa bango na Mars na Jupiter kaka na likolo kuna bare na bino kuna bokita na baplanète mosusu. En tout cas likambo ngo esali esengo. Namoni mpe tonsu lisusu balobi tonsusu ye wana namoni na SB bato baza ebele na kati ya SB wana. Namoni Duche Kapanga baza mwa ebele lelo boye. C'est comme si polémique yango esili ya kolobaka ete Sila aperdra bato contenu ya bato oyo bafingelaka ye, parce ngai atiaka na ngai mai na monoko te. Ntango natunaka motuna, bato mosusu bakotonto yo tunaka baquestion loko oza bakuku te. Natuni motuna, bato ebele balobaki ke Sila azoperdre bato na ye ebele oyo babandai na ye na pasi teleke bashikito ndenge tomoni contenu ya bato bafingelaka ye. Lelo tokoloba nini? Sila prouve bato le contraire to nini? Mpo ye moko mpe Shikito atémoignaki yango. Tomonaki na video moko alobiki ete Mams nde apesa ngai pa Jérémi. Nalandaki ye na video moko boye na aéroport, azobaki ete Mams aza ya ngai, aza mama na ngai, ye moto apesa ngai epai ya Jérémi. Okoloba nini? Lelo esalaka bato bayaka kosala baanalyse à la con wana, bamakaka na nabengaka na ya famille libota, bazala nde bafaible d'esprit. Bama? Bamakaka, voilà, bamakaka, bacochon onzo baloba ya famille libota. Osala liso bato ya mwindo baza. Nyonso na basi na mibali, nalongoli motu tala exception de motu te. Bonso bamakaka, bacochon si baya kosala baémission ya baarme de faible mpo na ngai ekamusanga eloko nga mo nasalaka so moto mosusu amosala yango non se plaindre. Pourquoi balelaka lela? Peut-être boyi kolelaka lelaka bolelalela ni yango eza kaka bafaible déjà la base. Moi je dis déjà Shikito déjà ya neti Jérémi Chabani ye moko tia banda ojouer na kati na Simba tia na kati ya Bela ayebi nene nao te adonaka inaperçu nde Jérémi anda ojouer barole basérie. Bapesa ye bamicro ata yo moko Jérémi na niveau na ye bapesa ye bamicro komosala lokola. Tala bazokoka koexploiter te. Ntango abetaka mama na nga, mama na nga komema nyonso eba mpe bongo ya mpe ndemo na Shikito ya bana na SB azalaki mpenza na g oyo todécouvrir ba Shikito te. Shikito aza comédien mpenza, aza baincompréhension eza moto makolo te ozomasaka te ozoloba nini isi Shikito nga comprendre maloba te donc kaka trouble na trouble wana. Mwasi Liza botambola mafingi Liza mpo kota mwasi osacrifie sur Liza ngo mobali osasiki o comédien tout fait. Donc cela veut dire que eloko no mpozaki ezala exploité makasi ifaki ekota mpenza na kati ya JS. Pourquoi? Parce que JS ezalaki dynamique ya bacomédien basanga mpo bato basekisaka, notamment Cardozo. Cardozo bando asala bateatre kala, bando oyeba te ntango akomi na monde ya gag makasi nde koyeba na Cardozo. Tolobaka Belvi aza mauvaise coach, toloba bongo aza mauvaise coach. Mauvaise coach te, azali na ai mokuse, miso ezala mokuse, atalaka lelo, atalaka ce qui brille nde atalaka nde aprende nde avalorisa Aida na bureau na ye, atombola Aida na bureau obina valeur amonaka Aida. Omoni bona Bellevie bandima teke bagéré bamoto ekopela bamonaka Aida mamaka Aida talaka bureau ya Bellevie nga nakota bureau ya Bellevie atombola Aida na kati ya bureau monene. So nakosi bato acontredire. Enveloppe caché fo ozongisa te. Te, nga nazwanga nga nazwanga mona si nazwa pene bongo makabelaka na volonté. Ozongisa eza. Nga na ozongisa te mpo nazwanga so 100 $, 100 $ kaka. Ya nini yango su demere de leno abi bozongisa bambongo na ye? Nga na 100 $ toka liboso tokenda na Baresi. Nangi nanga otika Baresi akabelanga 50. Deuxième tour. Tokenda kolia na Awa Barezi azwi ya ye yo mpo. Tokolia na restaurant. Demer aye, Demer moto ayaki, aye, alobi: "O Belvi akabela wana te, il faut akabela o." Oh. Akabenga 50 soza 16, nga aza problème te. Donc okambo boyo ya ko sans objectif, akabeli yo. Nakenaka kotika, nazwi 50. Après nsima bakoma olobake ozalaka na eloko na ye, oza na badette morale. Kutu nazanga na makasi mpo nakotelaka mpe série wana, naliaka na nkona na bwakana na lelo azongisa te. Ngai nga na eloko nga na chanteuse, basanga chanteuse pane. Boso nde tabe renouveler susu. Ngamo bapianga susu oyo naolia nanga. Ya ofele. Nde boye bacharge eleki bebe, bato babasket, bana famille bazosenga babasket, donc naolia kitoko. Totekano na obosana, nazalaki na wapi? Na likambo ya Shikito. Olanda, bazwi Shikito, bapesi ye pembeni ya Jérémi mpo baexploite ye. Lelo to tomoni Shikito azo tomoni na film, komona déjà mabidi, komona déjà Sudiata, seke koseka eza au rendez-vous. Mais nini naomona nde Shikito aza principal? Nani? Naomonela mpo namoni bateaser, aza déjà na deux séquences. Voilà, olinga aza mobali ya Darling, babilo moko. Ya compréhension. Ok, la belle famille, on dirait qu'il y a la belle famille ba Darling, babisa masanga comme ko wela masanga. Garçon mpenza mo poto na mo poto. Il y a un moment donné, tout le monde ya babiloko ekote, cela veut dire que aya ba innovation déjà, bazalaka baka ba sans esprit, bakaki bato bafingelaka Sila, bato bakimiselaka Sila. Bato nalobi Sila ye moko ntongo avandaka, bakenda kokotisa motu oyo soki atomboli telefone, nayebi ke nabenga motu oyo. Nalobi tose voile, tozwana mokili ya nsima. Priska Kanuship ezwaki ti vanda. Priska Kanuship aleki mission, ademaka babakuka, ademaka babakuka. Jour akendaka Dubai na Mama Olive, ntango abengaka Priska Kanuship, Sila ti oyebango te. Wana révélation ko. Sila ebenga Priska Kanuship, bakenda mpe Dubai, basala mpe bavideo mayaya mayayos. Soki Sila amoni ke intérêt ne eza pa motu oyo, ata basola te, soki abengi, obenga ye, keba na système afombi, omona mpe Bijou lakati mpe aleki na kati ya SB. Donc cela veut dire bacommunicateur ya Sila neti biso ewanta malika, toza babénévole. Neti nga mpe naza naka bénévole, nde nayaki nani mpe nazonga naye nanga na volonté na nga moko, nanga na volonté na nga moko kosoutenir Sila. Donc Sila, Sila, Sila ko oblige nga te ke dekaka koloba oyo toba te mpo naka na chaîne na nga, naluka intérêt vie na nga. Botoki bazonga mpe pai nga nga mosala yaka na soutenir Sila en bien, naye kotelema bato baloba Sila en mal. Donc mabe kaka nafinga to nafinga mabe, mais kosala analyse, analyse mpe, quand on dit analyse, yaka na critiquer mpe na kati. Olanda être soki to critiquer en bien ou en mal, eza kaka critique. Soki toyebi ke Black Ursile asesi bibi, so mpo ameye bakisi esali ye mabe, toloba te mpo aza toyebela Sila. Ata ye moyi momona te, aza su kitoko te, moke mpe eleki mwasi, bonga mpe mwa mwa nzoto, moto amonike koto oyo asimbi mosasike mwasi isi okomi kausi, ata kutu babenga ngo nini, ata bisa okauka azala mpe bongo te. Moso fozala ngemlembolembo mbenzo, c'est ça le mot. Mpona koshite, tokomi na biso na suka, tosilisi, tokomi na suka, tokomi na suka. Eza ndako ya bato te, eza ndako ya bato, eza ndako ya bato. Faut torespecte timing ya ndako. Bocomprendre biso babaku, timing ya ndako, mokolo ndako asengi abi. Donc tala kaka, mutuna eza kaka mpona Sherika. Tomonaki une lettre yango te ya démission. Paraît-il ke asengaki démission na ye na SB par rapport ndenge makambo elekaki, mais tomoni ye na teaser ya film oyo. Ça veut dire quoi mpona dossier wana? Fekodi Sherika. Obi? Fekodi Sherika, ok, wapi ero? Ah yaya, Fekodi, ah, Sherika azali na SB, ana akapesa elenge ana esika ok te SB. Batie script bango, bascript wana batie na komo oke wapi? Ayaya, ala esika te. Poste ndenge wana SB oke okende. Pesa elengi kaka par rapport kaka alobisa mpe ayaya ero oyo yaya yaya ozwi wapi? Ana kati ya SB, ah, obi place mosusu ko okoti eti na ndako, peut-être babengako na nkombo na yo, oke libanda kuta mwasi mo babengo peut-être chéri, bébé, babengo mpe bébé na bomwana, mais moto mo bengo soko bébé mo avec amour. Enti Sherika libanda babanda koconsidere bana barole mo beza moto makolo sentinelle, maître ya makasi, ata aza mwa mateta, bundaka toyena biso ya mabe pe te, mais kaya na esprit bapesi siko valeur, bapesi bilo na sani kuna, bapesi bilo na se. Mpo na biso na sani ya mbele, ozosanga olia na sani ya mbele na lutu na fourchette. Regarde esika okita aza. Mais quelque part yango nde na comprena, bakayebaka bacapacité ya bato, baboyaka nde sikoyo ebima mpo étouffe bango moko. Basala assemble, banga kobimisa bato, faire exploiter bacapacité ya bato. Bamonaka oyo soki ezobrille libanda, bango bayiba. Mais akoza na eloko mona maboko, akoka koexploite abateki 5000 $ et 500 francs nango, nakokomisa peut-être 5000 francs. Aba ndenge nini ya koentreprendre, tu vois, bala comment koentreprendre, c'est ça les mots. Merci beaucoup, Becarré. En tout cas, merci beaucoup na bino tout bozwaki te kopartager, koliker, koaimer émission oyo. Tosali mwa petite analyse, hein, na tonton Becarré, tonton les Abakou. Toujours quand tolobaki, on est là pour soutenir Mam Sisila et surtout beaucoup plus SB. Mais biso wana mamba oloba. Ah, la reine, hein? Ya biso na mamba oloba fo ya. Mama ngo esala pasi. Te, fa ya aloba pasi eza nini? Oyo Eric Ilonyo na malonga. Mais faut balongolisa bango émission te. Eloko nga na kamwe, nde balongolisi bango émission te ndeni? Akoka te. Eric, papa Eric na benga papa Eric mpona mwa respect moke. Vana esika moko, tika kolekalekaleka baémission. Vana esika moko, garde ki mobali, gardez pas H majuscule, s'il vous plaît, avec beaucoup de respect. Mais peut-être so il y avait à boire quelque part, kosala mpe mpo namoni babière ezalaki wana. Garde non ki mobali. Yeba te, ye moto asombaki to basombelaki ye? Babière yango wapi? Wapi? Na Selembao. Nga na oyebisa yo, na Selembao, na direction ya Mata Paul. Nde bakoki ivandisa ye. Batya action kote, batya action kasi Prince lo babela masanga, pesa malonga, pesa baaction. Tika boyeko, place baaction. Wana Bob Molema babela masanga, pesa, pesa action. Nde likofi soki 5500. 2500. Ya bongo ya normal bo bakoki. Bazwi na Prince lo basombela Bob, azwi te. Ah. Mito. Vraiment, mama Dorcas, merci. Natiki na nga kasi bandeko bolimbisanga so bomoni nga na kati émission, puisque mama Dorcas azotyanga pression. Mwana olela mpe te, mais alobi na nga kaka tokata, abi na nga kaka tokata. Merci beaucoup, mama Zozo na Inde, ndenge otali ngai, merci beaucoup. Merve, mama Zozo na N, mama Zozo na N, eh mama Zozo. Mama Zozo, eh bapasi eza bonane yango. Mama Zozo, sama eloko yango osalaka. Ah, mama Zozo, ah ah. Ata mosaki ya loso na likwaso. Ah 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 ah, baproblème ebele. Ah, mama Zozo, mama Zozo, naleli mama. Mais mpo na l'événement, fo oloba pe te. Non, non, c'est une invitation en fait. Ah non. Je suis pas encore consulté. On m'a pas encore consulté, je n'ai pas reçu un appel, ni message, je ne sais pas. Football obeta te? J'ai pas reçu un message, bah consulter nga te, na mon groupe WhatsApp te, je sais pas. Mais sauf que kaka Tombola Star ici là déjà, dans le reste je sais pas. Ça continue toujours. Nous sommes information, je suis pas informé. Tombola Star osesilaki, je crois. Eza likambo ka nde ya match ya football babe échange. Je connais rien du tout. Rien du tout. Rien penza du tout. Eza Baku contre groupe ya président Ducheka. Président Duche Kapanga naza na dire na bana bato soki boki osha banso bale, nayebi te. Mama nde baosala yango, mais nayebi te. Vraiment trop dire, tozala vérité, tozala véridique, tozala pembe, tozala ma plus logique. Duche, président Duche aka na relation nde na Mams, mais na biso mpenza bato tosutuna be maso ndire mpenza par rapport atiaka biso te, atiaka biso te. Olike parenthèse oyo ndeti émission ezonga. Te, atiaka biso te. Nayebi so mabe, atiaka biso neti nga mpe na bivérité, atiaka ne biso te, neti atiaka biso te mpenza, atiaka biso te. Donc ce que boki otya bale kuna, seki boza bato bobengisa ou comment, je sais pas. Moi, je sais pas, mais si j'ai reçu l'invitation. Et puis présence na terrain epesa comprendre te. Si j'ai, c'est ça aussi, il y a pas les cas moi dire ma casse. Présence na ye moko na terrain epesa comprendre. Otyaka elongo neti na titre ne o akoti babloqué chez ne toka. Ah te, ya solo, il faut to revoir likambo yango, totala ka ya likambo. Nota moko ndako ezika. Soki babengisi nga, je viens comme un invité, naye na participer, nandimi na te na kotombola téléphone. Naye nasali émission nga, nasali, natali kaka na participer. Mais naye abale mpe na kobeta mpe pa makolo mpe ndere mpe, c'est bon hein. Ma neuf, ma kotia ayeka sur neuf, kotia na D. Bena obeta 10. Kotia kaka na D, nazala tondi kaka na nini wana. Mais si je suis consulté, mais si je suis pas encore consulté, je sais pas si je vais participer. Okay. Merci beaucoup, Bekari Bachir, je crois bien. Émission eleki très bien na bato oyo balandi biso, ba joyeux Noël na bino, ba bonne année, ba nouvel an yango tozokende nango. Tolobi oyo aza na moyen ya kosoutenir bandeko na ye, asoutenir ye. Tokobomba bilongi te ya kolobaki oza na mpasi, ozoboya koloba te. Ngai nasengi kosenga ya lisumu te. Biblia elobi yango, beta bakofungolela yo quoi. Donc na beti porte na bakuku to aza na besoin kosoutenir Clé Média Télévision, kosoutenir tonton Irano, le tonton les Abakouk, benga nga numéro na nga plus 243 97 66 22 475, plus 243 97 66 22 475. Osoutenir tonton Irano, ekosalaka mpe eloko te. Tozalaka wana mpona bino kaka ndenge tonton Bishop alobi, ya nzoto no esala mpe eloko te quoi. Donc tosepela kaka na baye baka kosepela, tokosepela na nko na babakuki parce que batikaka biso te. Tonton Bekare, tosilisi, nayebi te so message moko yali et surtout badédicace na bato balandi yo. Merci à tout le monde batali biso, oyo bakotala biso video na biso, oyo bakotala video oyo. Botene biso rigueur te, mais tolobi kaka bavérité, parce toba bavérité. Je crois mpe tofingi mpe te, mais tolobi kaka bango ya normal. Merci bato to batala biso, balingaka biso. Merci à tout le monde. To na bonani, bokanisa biso, esa biso bien. Toa mpenza na babonani na bafête ya nouvel an, tokema boye, toketa babiloko yango, esa biso vrai kitoko. Merci beaucoup, tomonana prochainement, bye bye.